Bangbandi bakolo mbeto. Bangbandi bakolo mbeto. Bangbandi bakolo mbeto. Mongbandi soki azwi mobali na ye e akolinga kopesa ye tan te. Oyo mobali aza na mposa yango akotosa nyonso. Ah! Libe bongo. Eza bongo, okokende wapi wapi, okozongela kaka ngai. Basi ya bangwande batikaka libala. Basi bangwande batika libala te. Mobali atikaka mpe mwasi na ye ya mongwandi te. Sikoyo secret wana atika te mpo na nini? Oyo eyebi ke atozonga nsima. Na yango. Ah, bana membre, toali na bino, nga wa bino chef Ngungi Nzamba Nzamba. Tokobunda kaka na masolo etali culture ya mboka na biso mpe masolo etali mabina ya mboka na biso. Émission Masolo mpe Mabina na ya biso podcast télévision. Podcast télévision, tokotondolaka bino masolo etali culture, masolo oyo etali mabina ya mboka na biso. Yango ete tokotalisaka bino ete toali be na bamama mingimingi, ete tokotalaka, tokotunaka génération oyo ezoya ekokenda wana kobeba, mais tokoluka génération nini oyo ekopesa mpe bana na biso be mayele ya basi mpe tobika na bango ndenge ezali. Bana membre, bana mboka, bokomona ete makambo mosusu yali be koleka, bokomona yango be ete mama ntele alobi boye. Mpo nani mama ntele eyo te? Eza mabe te, ezali be culture ya mboka na biso. Tokotondola na bino ete na bamama ndenge nini ete mama akoki kozwa soin ya ndako mpo na papa, ndenge ete mama akoki kolambelaka bana, ndenge ete mama akoki kosalaka te mpo na papa azala be mosuni mosuni, azala be monene. Yango ete tozali be na bangbandi, tokotalisa bino na bamama bangbandi. Yali bongo te, bamama? Ah, chéri, zonga nsima. Nsima na mokongo na ngai oyo, liboso ya libumu na ngai oyo, nakobaluka na mbeto nako. Chéri, zonga nsima. Nsima na mokongo na ngai. Yali be bongo, bana membre, bokoyoka be loyembo kitoko ezali bongo na kobaluka be na mbetu na nko. Mbeto nako. Na nko, na kanai te, kaka na nko, na kanai. Na kanai, nako. Na nko. Nako. Ah, mama, awa sikoyo bandeko bakolanda biso, tokoyeba ete banani babalukaka mbetu na nko, na kanai. Bamama bazobaluka na ko. Bamama bangwandi te. Bangwandi. Pesa biso no différence entre bamama bangwandi na mama ya bayaka ya Bandundu. Est ce que bango mpe babalukaka mpe mbetu be na kanai be na nko be lolenge boni? Bon, ndenge toza boye, biso bamama bangbandi, eza nde goût différent, eh? Tala kaka. Goût différent. Goût différent. Goût différent sur te. Soki mama, papa amoni asali mama mabe, ntango asali mama mabe, mama amoni mabe papa asali ta, papa alingi asimba babe, tika ngai navanda, abaluki sikoyo na ko. Na nko. Na kanai. Wana na sere na bino, banda kolata be pantalon bien nini? Na seli na biso, en tout cas, totikalaka kolata pantalon te. Tolata bajupe, tolata barobe ti lelo, bamaputa. Biso bamama bangbandi, en tout cas, toza fier na nzoto na biso. Kasi boza fier na nzoto na bino, bamama na ngai, eza bongo te? Sikoyo boza fier be na nzoto na bino, bolati be liputa, ebongo okobaluka na kanai na liputa na robe, ata bino moko ese kozwa. Na moma wana so ekanda eleki, za liputa na ngai eza atanda wana. Tala, moni papa asali mwa yeye, nasali boye, nazwi kamba moko, na baluki. Yango wana te, mama na ngai wali be mama mokolo, tokotondelaka be masolo wana, eyali be bongo. Ezali bongo, papa. Na ndenge ni ata yo moko mama, ntango banda be kokola na papa, oyo baluka be na nko, eyali ata yo moko olati be liputa. Papa soki asali malamu te, atosi ngai te, il faut nabaluka na ko. Obaka na nko. Ata pardon koyoka ye te. Pardon nakoyoka te. Ata bienfait moko ye asala, okomona yango te. Wana nyonso ekoleka nango kaka, mais ngai nakobaluka na ko. Sikoyo toyeba bamama nani babaluka na nko. Mama na ngai, yo mpo baluka na nko? Ntango wana danger, so mobali awuti kuna aye, soko awuti kuna aye, asali fière, soki alingi asanga bi papa pato komeka kosimba ngai te, ale na baluki miso na ko. Abaluki be miso na nko, yali bongo mpe te? Ezali bongo. Yo mpo baluka na nko? Ngai mpe na baluka na ko, mpo soki papa asali yo makambo ya kanda, oyoki motema emanti, okozala na esengo ya koyamba ye te, okopesa ye kaka mokongo, okobaluka na ko. Yango mpe mama, tokomona yo ozali be mama moko be ya soni soni na série wana, bali be ya soni soni. Yo mpo baluka na nko? Na kobaluka na ko. Obaluka mpe na nko wana ndenge nini? Na fière, papa na baluki nanga na nko, kosimba te na nko, nakei, eyali be bongo? Eh. Kosimba te, kotashe siko de mama na nga ta mama. Bandeko bana mama bokolanda biso, botonde ebele, tozali be na bamama bangbandi. Bomoni bamama, tozali be kozwa be mayele. Mama alobi kosimba te, ekotashe nini? Ekotashe? Maboko na yo mafuta, kosimba ngai te, okotashe. Siko est-ce aliaki be mosuni ya ngombe ou bien ndenge ni mafuta? Kasi esika akei alambaki, ndenge aliaki kuna bongo azalaka kuna. Ngai nalingi te oya kosimba ngai na maboko na yo wana ya sali te. Soki osimbi, na kotashe. Chéri, zonga nsima. Nsima na mokongo na ngai oyoyo, liboso ya libumu na ngai oyoyo, nakobaluka na mbeto nako. Namoni bana mama bokolanda biso, eza na mama moko abaluka be na nko, papa lela, eza mbe yo. Soki papa oyo naza nango posa okokisi te, ifo nabaluka na ko. Obaluka na nko, ata okoyobe koraisonner te ke eloko papa asala yo, alimbisi ye te, na obaluka na nko te, asalelanga bien, mais lelo eza be mpiaka. Wana piaka te, yo okei kote mosusu, otiki oye mpo omoni nga nde lido ya ndako. Sikoyo yo okuta otiki kuna, oye maboko pamba, nde napesa yango wana komona soki kanda eleki na baluki nako. Kasi yango wana nde balobi ke bana mama bakolanda biso, bamama bangbandi, bapapa bakokimaka bango mpona bamama bayebi kobalola be supo te, bayebi be kolamba te, bayebi nini te. Ese bamama bangwandi, ese bino boyebi kolamba? En tout cas, kote wana moto akosa te, kote ya kolamba, en tout cas bamama na biso balakisa biso kolamba. Mpo na kolamba, mobali akokima ngai te. Bomonelaka yango kasa? Eloko te. Bomoni yango kasa? Nyonso. Ke soso ya pepe su, boyebi kolamba? Kitoko. Ya malili mpenza, so natie na mesa mpenza, okimi ndako wana libela. Seke okimisa tata moko ndako na série wana, akima mpe? Akima ko. Kasi kombo ne be nani? Kasi kombo ne be nani oyo akima ndako? Taka be kombo. Azongi. Bon, ça va, akimaki ndako, azongi, kombo na ye nani? Kombo na ye nani, Alibert? Kombo na ye nani? Kombo na ye papa François. François akima be ndako, aye kozonga kali. Ngai azongi mbangu mpo na ngai. Azongi mpo na ponda. Na mwa ngai wana alami na mwa nini, mbisi nzombo, alobi: "Oyo ekoki na ngai te, tika nazonga mama bana na ngai." Bana membre, ngai na oloba te, tota nanu danse ya bamama bangbandi, ndenge babina. Bobinaka na loketo ou bien na mapeka? En tout cas, na mapeka, na mokongo, na kingo, nyonso. Bon, ça va, nga wana bana membre, totala be loyembo ya mama ngbandi, ndenge bakobina na loketo ou bien na mapeka ou bien na mokongo. Totala be danse wana, tolanda bino ensemble. Bana membre, on est ensemble. Wandumba e, wandumba e, kazabale e, wandumba e, wandumba e, kazabale moyenge, wandumba e, wandumba e, kazabale moyenge, wandumba e, wandumba e, kazabale. Tobina te. Wanduba e yo moko kata bale moyengele gba ye, wanduba e yo moko. A tokobina moko moko na fin, toke 1 2 3. Wanduba e, toke wandumba e. Wandumba e, makwekata bale mayengereka. Eh, wandumba e. Eh, wandumba e, makwekata bale mayengereka. Eh, wandumba e. Eh, wandumba e, makwekata bale mayengereka. Eh, wandumba e. Eh, wandumba e, makwekata bale mayengereka. Eh, wandumba e. Eh, wandumba e, makwekata bale mayengereka. Eh, wandumba e. Eh, wandumba e, makwekata bale mayengereka. Eh, wandumba e. Eh, wandumba e, makwekata bale mayengereka. Bandeko bana membre bakoyemba be e wandumba ye wandumba ngo elingi be elakisa be nini mwasi ya ndumba ou bien ndenge nini? Bon, mwasi ya ndumba ake na bal moto akolinga ye aza te, asesengani boye ti abimi azongi. Sikoyo ama kpakada bana kpakada keke bo elingi belakisa kasi ake na bar asesengani boye ti azwi eloko te, azwi nzela azongi. Siko bo tolimbola yango be na mama be ya mokolo, tolimbola yango bien. Olobi nini? Eh, wandumba wako bakada bana kpakada te bakada bana kpa. Tata, wandumba elakisi boye tosi tokoli lokola mwana na ngai azali nanu jeune, akende kuna na ebale te, bamibali bavandi, aza kosala fière, aza kotambola, aza kosala fière, amoni moto moko aza kotuna ye, azali te. Sikoyo ayoki kanda, abaluki, azwi nzela, azongi. Yango wana babi wai ndumba, akei koluka, azwi eloko te, yango azongi. Matono mingi bana mama bokolanda biso partout monde entier, bisika nyonso tozwami bino, twalibe na bamama ya bangbandi. Il faut kopartage boyebi na bamama, ezalaka bien makasi. Bamama na ngai oye oye, tondola biso. Bamama poto bakolanda biso, bajeune fille ya poto bakolanda biso, bajeune fille mpe engomba Kinshasa awa bakolanda biso. Bebisa biso ndenge nini mwasi akoki kosala ete mpo nakanga mobali bien na lokolo, mpo nakima te, mpo na mobali wana azwa be bambanda te. Mpo na toyokaka ete na bangbandi, bamama bangbandi bakanga mibali, baya bakota, bakosukolaka bango na babanse, bakokotaka wana oyo babengi bamario. Ndenge nini bakoki kosala wana? Toko moko moko koloba na kopesaka bamama misato na kopona bango batondola bien. Awa na bandi na mama nani? Mama nani? Clo Clo. Mama Clo Clo, yebisa biso ndenge nini mwasi akoki kosala mpona ete alonga. Bon, ndenge toza boye, toza basi. Yo mwasi, ntango oye na ndako ya libala, oye mpo na mobali, oye teke na ye mpo na famille, mpo na nini te. Na ye nde libala, fo natosa mibeko ya mobali na ngai, ifo nayeba kosalela mobali na ngai, nazala botosi na mobali na ngai, nayebi kolambela ye, nayebi kosukolela ye bilamba, nayebi ke boye bosenga na ye nyonso ifo nakokisa yango. Soki okokisi, moya bima libanda eza te. Eboka soki mobali alibe ndumba, alibe ndumba, me oza kosalela ye be nyonso tu wana, ndenge nini okoki kolonga ye wana? Mama ya mokolo, tokomona ye asala mingi, asala kala, aza be na idéologie. Pusana be awa te. Ah, yebisa biso. Tata. Lolenge nini? Mwana na ngai asi ayebisi yo nyonso. Elakisi towuti mosika, toye na mobali na biso te. Mobali ata asali yo mabe, ngai naza koswana na ye, namoni to mopaya azali koya koswana wana, esili mpo bato wana bayeba boswani te. Kanda na bino wana bozali nango, ifo kanda na bino esila. Omoni olambi, otieli mobali na yo, ata asali mabe, kosala ye mabe te. Lamba, pesa ye alia, bilamba na ye sukola, asala makambo nyonso. Ata akei ndenge nini, akanisi kaka mama na ngai azali na ndako. Oyo bamosusu oyo bayaka, amoni loko asali boye, na olambela ye te, na osala ye te, yango bazalaka na ko, bakendaka na ko. Mais soko mobali na yo ye otie kanda na se, osali makambo nyonso, mobali na yo atuka kozonga yo kaka. Yango wana mwana na ngai. Eyali be bongo ndenge mama alobi, yango wana be mwana na ngai ato moko mpe mama na ngai. Yo mpe osala bongo, osilikela be mobali? Ngai nasilikaki, ngai mpenza kota nasilikaki mwa makasi, mais biso toye mpo tosoutenir bamibali na biso. Bamibali biso toza bamipanzi na bango. Bible ezoloba: "Femme sage bâtit sa maison." Tozobâtir ndako na biso mpe na liloba ya Nzambe. Mobali na soki abimi, yo mwasi fo aza na kati ya ndako, oza na mwasi ya mabondeli, oprier mpona a Nzambe esika mobali na ngai akei, batela ye, bomba ye, makila na yo ezinga ye. Ebongo so nyonso okangi ebe na telefone, vraiment omoni mbanda ye yo kote bino maa bangbandi, okoboya ye, okotya deso ube so toyoki ke mobali na ngai wana abota kote mosusu? Nakoboya ye te. Akoya na ndako bi papa, eloko nini oyo namoni wana? Eloko namoni yango, nasepeli na ngai yango te. Mais eloko wana ezonga so mbala ya mibale, ya misato te. Ndenge namoni wana, eza mbala liboso, mbala ya suka. Tovanda, tobokola bana na biso ndenge ekrisie biso bangwandi. Esenge nde be tosalaka be na libala na biso. Mama na ngai, tokende. Mama mpe aza kuna. Yebisa ngai, soki omoni mobali na yo ntango ozalaka na ntango ya bankoko, papa ye wana mpe na mwa nzele nde mopanzi aboti, okomona yo mpo oza na ndako, oboma libala oyebi osala be lolenge boni? Nakoboma libala te. Nakokende kozwa mwana wana aboti kuna na ye, nakotisi ye na ndako. Ngai bi mwana wana oboti aza bandeko ya bana na ngai, na ndeko ya bana na ngai aya amesana na bana na ngai, me nakotika libala na ngai te. Okonyokola ye te mwana wana, okonyokola ye te? Te, biso nga mutu nga moko nake kozwa ye bongo, nanyokola ye ndenge nini? Aza lokola bana oyo nga naboti. Nazwa ye kaka lokola bana oyo aboti, mpe nakolakisa te ke oyo mwana ya mbanda. Balobi ete ke bino bokolambaka be ngukasa. Toyeba wana ete loyembo wana, soki nesi bolami ngukasa, ntango bokotiela papa na mesa, bokoyembele loyembo nini mpe bokobina ndenge nini ntango bozwi ngukasa na mesa ezoya mpo na mama? Ntango azotia mobali ngukasa, azoli yango, ifo mwa koningisa mwa loketo. Loyembo nini yango wana bobandaki kobinela papa na mesa ntango ngukasa ezokokita? Ngukasa. Te, o wana toyebaka te. Oye kaka na botosi, na respect, okitisi papa ngukasa yango oyo. Soki mpe alobi ke te, tomela, bomeli. Soki mpe omoni ke nasi naliaki, ah papa, nasi namelaki yanga ya yo yango wana. Omoni ndenge mwana alobi, ngukasa wana ezali bilei te. Ngukasa wana ezali lokola supu. Soki olie fufu, osilisi o wana, omeli nsima ya biloko wana mpo osepisa nzoto. Ndenge ngukasa wana ezali biloko oyo tolia na fufu te, nini te. Totiaka makemba, nguba, bilolo nyonso tosangisi. So papa awuti sika, ye alingi amela ngukasa. Ngukasa wana amelaka mpe na programme ne. Soki olobi lelo namela ngukasa, osali ngukasa, obombeli ye, aye ameli. Ndenge tosalaka ngukasa yango wana. Me otia nzembo te, otieli papa: "Papa, ngukasa na yo yango oyo." Avandi mpe ameli. Soki olingi mpe osepisa ye, yo mpe omeli ndambo. Soki oboyi mpe, ye moko ameli. Me ezali biloko moto ali atonda te. Yali be bongo. Mama, yo vraiment okola be kala. Bana mama bakolanda biso, mama bangbandi, yebisa biso nzango na bangbandi bwande kobenga yango nini? Duma. Duma. Yo mpo obeta be duma wana? Nani na kati na biso abeta be duma wana? Biso nyonso tobetaki. Bon, ça va, tobima tobeta duma, tobeta duma na loyembo mpe ya duma wana. Nga mpe chef Ngi Nzamba Nzamba nakomeka be duma wana na lokolo na ngai. Duma. Ok. Duma ba, aba, duma ya, aya, duma o, a o. Femi muma, Temila ongoze duma ye. Femi muma, Temila ongoze duma ye. Temila ongoze duma. Temila ongoze duma. Temila ongoze duma. Nga mpe awa, ah, nani duma? Enani duma? Bala mama moja, enani duma? Enani duma? Bomoni bala mambo eza esengo be ya nzango. Eh, boraisonne nzango bande kobeta na ntango ya kala te eh. Wana na ntango ya mboka mama akobenga yo kombo nani, kombo nani? Kombo na ngai Kota Angelique. Kota Angelique, mama nani? Kombo na ngai Agete Helene. Sikoyo ntango obande koyoka ete mama akobenga Angelique, Anze yo kuna kotika duma eh? Soko nake kobina duma, so mama azali kobenga ngai, ngabi o moto aza kosakana ne baninga ne oya kobenga ye mpo na nini? Omoni na boyi na kimi mpo aduma wana baninga bazali kosepela, bongo yo otika okende na ndako yango na boyi. Ngabi yebisa mama na koya te, ata biloko ne soko akopimela ngai, apimela ngai. Okimi kolia likolo ya duma? Duma okimi. Sikoyo duma wana, ntango yo bande koyoka duma wana, mama abengi ozali be wapi, obande koloba be? Navandi kaka wana, azosakana na baninga mpo posa na ngai nasilisa yango. Nakozonga te, nakovanda kaka wana, nasakani ti nazongi. So nakei wana, baninga bakasi nde okimi masana. Seke mpe duma wana mpe ezali belenge? Eza elengi. Elengi na duma. Na duma wana sobo zwi temps ya kobeta ata ti pokwa, okoyoka nzala te. Wana duma wana bokomona ete me mobali no wana jeune akotelema, ye mwasi na ngai akobeta koningisa lokolo? Te, wana ngonga wana toyebi makambo ya mibali te. O wana mobali mpe akopusana kosimba yo te. Oza na temps te ke kamwa jeune garçon moko boye aya kosimba yo. En tout cas okosilika mabe. Okosilika mpo na nini? Te, likambo nini? Mpo nayebi eloko wana te, naza na likanisi. Ndenge mwana alobi, elakisi so mobali ayeli yo lokwa yo ozali seri na ngai, olingi ngai te. Soki oye ngai na yo, tokosola te. Meka na ntango aduma na simba te mpo na nzango okobeta lokolo wana kitoko. Oposa soko camarade na yo aza kosimba wana, soko aye alobi: "Tala, camarade na ngai atindi ngai epai na yo." Ngai biyebisa camarade na yo wana, nayebisa mama na ngai na tata na ngai, ye bakokanga ye. Ngai nayebi makambo na ye te, aya koluka ngai makambo. Omoni ntango wana mpe bana mibali mpe bazalaki kobanga, bana basi mpe bazalaki kobanga. Mais ntango oyo basi babangaka te, bamibali babangaka te. Ata babali ye, ata babali ye te, ata azali na libala, ata azali na libala te, mais epai na biso ezalaka te. Sikoyo so olingi seli na yo wana, olobi: "Bon, lokwa okangami na ngai, kenda epai baboti na ngai." Soko baye, ake yebisa mama nene, tata ne: "Etala, mama wa mwa nzele wana azolinga ye, azolinga ngai te." Sikoyo alobi nakende, mama na ye ne tata na ye nde bakoya epai moninga mokolo, ayebisi: "Etala, mwana mwasi wana aza kosepela na ye, azalaki olinga ngai te, mais alobi soki olingi ngai, kende kuna pai baboti na ngai." Omona bafamille baye, batuni, ale makambo nyonso yango wana. Mais okokende pai na ye te, ye mpe oya pai na yo te. Kaka lisolo na bacamarade, camarade otindi aye kosola na ngai, ngai mpe napesi, ake kosola na yo ti baboti na yo bakoya, basilisi makambo ya bafamille na ngai. Na nsima ngai na yo toyebani ndenge tokolaka. Yali be bongo, bana membre, yali question moko kitoko nakotuna be mama, nakopona be mama moko oyo ete azali lelo ete bana membre. Tokomona ete na ntango na biso ete lolenge nde tozalaki, okomona ete mwana mwasi azalaki be na mobali na ye ou bien fiancé na ye. Ntango ete ayoki eke ono te ke ngai nakomona be période na ngai te, nakomona makambo te, basente ngai. Na ntango ya bamama kala, tozala bamama ngwandi, réaction na bango ezalaki be lolenge boni? Mama, mekana kotondola biso yo ntango bandaki kokola na ntango ya kala, eye nesi koarriver ke ono te mama akomi be na zemi, réaction ezalaki be lolenge boni? Biso mpe bakama wana kote bana tokola na mboka na biso ezalaka te. Ozobanga makambo makasi, banga tata na mama. Ee, ngai tata e mama ta makambo mwa mobali wana alukaka ngai mikolo nyonso, nalingi makambo na ye te. Lela yango oyo biso toza. Lela yango, lela nini? Lela yango, lela yango tumona lela yango. Wana koluka makambo te. So olingi kobala ngai, oyo oza na mbongo kobala ngai, kende esika. Mpo na yo olobi te lela yango oyo, lela yango oyo mpo na kokendaka kuna na yo bia lolenge. Mosusu okoya kokuta ngai na ye na nzela akokende. Sino te nini? Koma bitumba. Bitumba na nini? Oh, tokobunda te mpo ngai nalingi yo te, yo ozolanda ngai na makasi. Na tokobunda, bandeko na ngai mibali bakoya kobeta yo ndenge ya biso ezalaka. Mais siko série wana mpe bato mpe bali be kosente mpe basi mpe te. Ndenge tokolaka na biloko wana te. Ozotosa baboti na yo. Ozobanga, oza mpe na temps te ke otelema na mwana mobali bosolola, to mama ya quartier to yaya ya quartier amona yo. En tout cas tozalaki na bobangi wana makasi, tozalaki na bobangi wana. Mama, soki omoni mama moninga, obatami, okimi. Mais okoyebisa kaka mobali wana lokola olingi nga, famille na ngai ezali, en tout cas moye ngai na yo totambola eza te. Mobali akoya officiel, abimi na bafamille, babali yo. Mais kosente wana, soki mobali abebisi yo, bayebi kaka ke mobali oyo abebisi mwana mwasi oyo. Mais boza na morceau dire, bakobeta bitumba ti famille wana ekobima. Sikoyo polele, babali yo. Sikoyo ete na ntango ezalaki wana mpe babandaki mpe kosente mpe bana mosusu mpe na série na bino, ntango wana mpe ezalaki mpe songisongi mpe ezalaki. Mama, eza bongo no? Papa, te, ndenge olobi, makambo nyonso ezala mpe malamu te. Baoyo babali te, babali te, bavandi na ndako ya tata na mama. Soki omoni mobali wana ye amoni moya kosala ezali te, il faut alinga azwa zemi, abota. Mais kindumba mpenza, okende boye. Sikoyo na katikati na bino, oyebi ke moninga na yo ya mwasi oyo bozalaki azwi bezemi, bobandani no kotonga ye na monoko be nini ya bangbandi, bamama bangbandi balanda. Toseka ye e, tala ye alobaki ngai na kingbandi sikoyo. Lone yako biye elongi ambiako eba lone yako ota emukolima basika melo lindumba balo gwe mengo ngome yaro meko alowa bango yaro logwe mengo me kawa kamene no gbon nga ta volo ma kamene no gbon nga bangome yaro si banda tiengo nga so hango elo. Elingi elakisa nini? Eh, nalobi boye, ndenge nalobi boye, tala yo moto olobi ozolinga mobali te, yo sikoyo okomi na zemi na libumu, nabandi koseka, abandi oyoka soni. Ngabi soni wana ozoyoka, yo olobaki olinga mibali te, sikoyo zemi oyo na libumu na yo ewuti wapi? Obandi oza otia monoko, sikoyo otia monoko lisusu te. Sikoyo ye akomi na soni, akomi na soni, boyembi komi na nzembo, akotala yo lisusu. Loyembo wana tolingi toyoka yango na loyembo wana na mpe danse mpe bozemba mpe na nzembo yango na kotiola nzembo yango mpe na kotiola na danse yango. Tolanda yango, loyembo yango ezali te. Loyembo nini? Loyembo nini? Loyembo nini yango? Yembana. Fukomali asasa malisu, Joseph Fukomali asasa malisu na libelo na libema na kolima omobema lisio sikolila walima ye ngome ya ngome ye motu bandala wa ye aye José mekomali asasa malisu. Joseph Fukomali asasa malisu. Na libema na libema. Na fion. Malifion. Mali malifion. Ngome ya mome motu bandala wa ye. Lele mali ye. Ngome ya mome. Mwana, sikoyo danse yango wana toke. Ngome ya mome motu bandala wa ye, ngome ya mome motu bandala wa ye mali, ngome ya mome motu bandala wa ye, ngome ya mome motu bandala wa ye. Balobi ete atuka malifion, atuka malifion wana eza be nini? Marifion, balobi lokola yo olobaki okokutana na ye na libumu, bozwa zemi te. Sikoyo lokola oyare kanga mari pembeni. Bala mamba ebali biloko yango ntango tokolobaka na bino, oyebi bamama lingala monoko oyo seke okokuta te le malifion nasali be bien te malifion. Wana okangi ye na makasi, ye aza oboya nde okangi ye na makasi te, ndenge yo moko oyebi te. Sikoyo okangi ye ale zemi mbala moko. Seke malifion, bana mai bokolanda ngai, ngai bino chef Nzamba Nzamba, atuka malifion, atuka malifion. Okangi. Moboma. Atuka. Mogbolo. Atuka mogbolo malifion. Malifion. Bomoni ete nakomi te. Nga na bino toza meme morale. Notuka malifion matukama. Eh to mango pe nanu. Malibemo. Tolo na yo na tolo ya mari. To répéter yango nanu. Eza kitoko. Eza kitoko makasi nga tia nzambe nzambe nalingi yango bana membre en tout cas toma toma ngo nanu. Joseph Kamali asasa malisu. Asasa malisu eza nzela nanu. Asasa malisu eza nini? Ah non, namoni ma ma Marie José yango wana eh, toke toke toke. Joseph Kamali asasa malisu. Joseph Kamali asasa malisu malibemo na libema litengi kolima mongombe malifio likolima walima ye ngome ya mome matuka malifi papa yaka leka. Ya libe bongo bana membre eza vraiment kitoko mingi toza na nzela momo eske bato bakosepela ambiance ya bangbandi toke. Ngome ya mame o matugbandala waye. Ngome ya mame matugbandala waye. Ngome ya mame. Nzembo kitoko eh. Ende toto Elele mari. Ngome ya mame matugbandala waye. Toke. Elele mari. Ngome ya mame matugbandala waye. Elele mari. Ngome ya mame matugbandala waye. Ngome ya mame matugbandala waye. Ye ngome mari. Ngome ya mame matugbandala waye. Ye ngome mari. Matugbandala waye. Ye ngome mari. Eh Marie. Ah, eh Marie. Eh Marie. Zemi wana okobota mokolo nini? Nini? Kamutungola maifion. Eza be bongo te. Agbo maifion. Bana membre ya libe bongo bokolanda biso eza na ba question mosusu bokokoma na se bokokomante bama bangbandi etambolaka ndenge nini mpo na kozwa eloko moko kota bangbandi bokolanda biso partout monde atie bisika ezwami bino toali awa nde na quartier bangbandi bomoni Montréal akozwa bomoni bato ebele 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 bakotelemaka bakotalaka quartier oyo bato batambolaka be moke mais bato bakotalaka kaka moke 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 bakokamwaka bato mosusu babimi na porte bakomonaka yango wana ezali bongo ya libe kitoko mingi. Liloba ya suka mama, bokoki koloba nini na bamama bangbandi nyonso tu bakolanda biso ba se retrouver? Tolingi toyemba nzembo moko bongo toloba liloba ya suka. Est-ce que nzembo wana nakotuna bino nzembo wana elibe nzembo moko bama bangbandi ndenge bakangaka be mobali ava na ndako mpo na ebele bayebaka ke bangbandi bayebi kogere mobali te oyo ete na koloba ete ndenge bakomaka bangbandi bayebi mbeto te. Bangbandi bakolo mbeto. Bangbandi bakolo mbeto. Bangbandi bakolo mbeto. Mongbandi soki azwi mobali na ye te akolinga kopesa ye tan te oyo mobali aza na posa yango akotosa nyonso. Ah! Ya libe bongo. Eza bongo okokende wapi wapi okozongelaka ngai. Omoni basi ya bangwande batikaka libala. Basi bangwande batikaka libala te. Jamais. Mobali atikaka mpe mwasi na ye ya mongwandi te. Sikoyo secret wana atika te mpo na nini? Oyo eyebi ke atosaka nyonso. Atosaka nyonso. Apesaka ntina 100. Apesaka ntina 100. 100. Ntina 1000 te. 100. Wana soki nesa ye mama ye ma Marie Marie Fion. Eza bongo. Eza bongo te. Yango bayebisi yo kaka bongo. Ndenge biso bamama tolambaka fufu, ntango ozolamba fufu osali okende wapi ozonga wapi okozonga kaka awa, okende boye ozonga okozonga kaka awa. Omoni secret, secret ezalaka mabe mama basala eza na secret mabe, secret mabe. Batata boliaka fufu ya bamama te. Et surtout biso na ngoma kiti na sa mama asala fufu boye te, loba atelema kaka na mesa asala kaka boye mpona boye wana eza kokanga eza bongo te. Eza lokola ye azolaka yo na monoko ya bokoko wana azoloba na kingwandi abe mogweka wa mogweka wa komona jiringo bondu ata mogweka wa mogweka wa mona jiringo bondu. Ok, biso tokomonake fufu mama azobola fufu oyo azoloba kaka ondire azoba José Zulanga ekateli ofandi kaka na mesa ozolia fufu elengi me oyebi maloba nini? Mama alobaki mpo na fufu wana azolamba te. Ata okei wapi, ata okei wapi, okozonga kaka. Ata okei wapi, ata okei wapi, okozonga kaka. Bon, bana mama nga mpe na oyemba emission masolo mpe mabina, ata okei wapi, ata okei wapi, okozonga kaka. Ata okei wapi, eza bongo te, okozonga. Ata mogwe wa mona dilingo, ata mogwe wa, ata mogwe wa mona dilingo. Ata mogbo, ata mogbo wa mona zilingo. Tolo makasi, ata mogbo, ata mogbo wa mona zilingo. Ata mogbo, ata mogbo wa mona zilingo. Sondome. Sondome. Sondome yango eza nini? Ozonga kaka awa. Ozonga kaka. Ata osali ndenge nini sondome. Bana mama, loyembo kitoko, mama bakomba nde bayemba loyembo kitoko, esala biso mpe be malamu toningana. Bama bangbandi tu na Poto, na Londres, place tu boza, na Falansa, bangbandi nyonso tu, bana basi to bangbandi tu, toyawa zwa kiti vanda, tolanda bamama, tozwa be mayele. Bangbandi nyonso tu, zwa kiti vanda, toyoka be conseil na loyembo oyo. Eza bongo te, eh? Loyembo yango mpe nangi mpe tomona mpe lokioto na bino. Bino lokioto ekwei kaka, bozosala kaka boye, ata bino moko. Omoni nzembo oyo tolobi, toza koyembela yo. Omoni mwasi soki azali na ndako ya mobali na ye, so mobali abandi otia motema na ye likolo likolo, alobi na ye: "Lelo nalingi yo te, kende, nalingi yo te, kende." Omoni yo mama, otali ye, otie nzembo lelo wana ozali monene. Kitoko, pembe. Ozali kitoko, ata ozali mwindo, ata ozali pembe, mais lelo akotia motema na yo likolo, ale okondi. Soki okondi, alobi: "Mama, nalingi yo lisusu, kende." Omoni oyembeli papa nzembo mongumbi tobotobo komia milo migwe mwambi gwema. Tokoyeba nzembo oyo sika mona mitobotobo mitobotobo mali gbegbema. Toyemba ngo nanu, toyemba ngo nanu, tobina ngo nanu, tokosola. Olakisi omoni ngai ongumbi tobotobo komia milo migwe gwema. Ongumbi tobotobo komia milo migwe. Gwema. Bideso kpakasa ko milo migwe. Bideso wogoro ko milo migwe. Zapa migwe mama, zapa migwe mama, zapa mi ngolo ndome emi tɔbɔ tɛ emi ŋayi mɔ ɔtɛ bɔ tɛ ŋɔ zapa migwe mama, zapa migwe nzambe, zapa migwe mama, zapa migwe mama, zapa migwe ɛkɛnɛ, zapa migwe mama emi ngolo ndome omi tɔbɔ ye omo tɛ bɔ tɛ ŋɔ migwe mama mi kpilo ndome migwe nakufa wa ɛkɛnɛ tɛ omi ngolo ndome zapa migwe mama, zapa migwe mama, zapa mi ngolo ndome, zapa mi tɔbɔ ye omo tɛ bɔ tɛ ŋɔ butundu. Eyali be bongo, bana mambo, liombe kitoko ya bangbandi. Bomoni kitoko elingi eloba nini? Seke Nzambe mobali na nga abengani nga na kokende te, il faut ko kamundungba. Lokola mobali abengani ngai, lokola na konti le amoni ngai monene, ezali kitoko, nakei te. Sikoyo nalobi na ye nakende, aboyi. Lokola amoni ngai kitoko, nakende, aboyi. Sikoyo akondisi ngai, atie motema likolo, alobi kende. Ngai alobi nakokende ye te, nakotikala kaka awa, nakufa awa, nakolambela kaka fufu na ngai wana, nakokonda oyo kolia kaka. Omoni nakangami mpe makambo esili, boyokani. Ntango nazalaka Ntango nazalaki na bozene na ngai, obengani ngai te. Sikoyo omoni ngai nakondi, nakomi koko, olobi oyo nakende. Yango wana nabi Nzambe, nakokende te, nakokufa. Ezali eloko wana, bana mai bokolanda biso, basi ya Poto, basi partout monde entier. Soki ete mobali azwi yo, oza be nzoto kitoko, nzoto malamu, mobali ete asaleli yo, amoni ke mwasi na ngai akondi, tata azwi sono bien te, okondi, alingi abude yo, yo mpe kokima libala te. Eza bongo te, kokima libala te, kocéder te. Loba te na kovanda kaka awa na fufu na ngai kaka. Nakokufa kaka awa, nakokende te. Tokokende boye ti makelele wana nyonso esili, tobongisi mpe toyokani, abuo pia. Sikoyo na bana basi oyo akomona ete ke mobali na ye asali be koboya ye, ye aza makanisi, alobi ke soki nakei. Nameli mwa kisi na ngai boye, napakoli mafuta, nakokoma kitoko, nakozwa mobali mosusu. Ete aza mwasi malamu ou bien mwasi mabe? Mwasi mabe. Mwasi mabe, eh? O wana deja aza na makambo na ye, mpo yo moto oyebi ke na ye libala, naboti bana na ngai, matata ezangaka na libala te. Sukasuka tokobongisa, okotika bana na yo okende te. Oyo ntango oyo epa na biso balobaka na kokufa kaka mpo na bana na ngai ti makambo nyonso ekosila. Me baoyo bakendaka wana aza na makambo na ye libanda, abimi asundoli bana, akei. Mawa ezali te. Me na biso bangwandi tokangaka kaka motema. Ata mobali aboti kote mosusu, ata mobali azokende boye, bino bokangi kaka motema? Tokangaka. Bolobaka nini? Toloba boye: bana wana oboti libanda baoya koleka bana na ngai na ndako te. Bazali leki ya bana na ngai, na obokola bango ndenge nazobokola bana na ngai. Ah, vraiment bozali bolingo, eh? Eh, toloba bongo mpai na biso. Bana wana, mbongo ya bana na ngai wana, yaka na bango. Nazwi bana wana mpe nazobokola bango ndenge nazobokola bana na ngai. Na biso bangwandi, ndenge tosalaka. Me loba bangwandi ya sikoyo toyebi te, me biso ye bato ya kala toza kosala bongo. Yali bongo, bana membre, ezalaki be conseil wana ete manaka na biso ekomi be na suka. Napesi bino merci mingi wana ete ngai bino chef Nzamba Nzamba. Napesi merci na trois trio oyo ete bazali wana na ya biso podcast télévision. Nabosani te Boss Live Roni Malundama, Boss Yannick Malundama na Jeking Malundama. Bali wana Jeking Malundama, Yannick Malundama, Boss Roni Live Malundama, bali wana ete bakosalaka ete mpo nete manaka oyo ya culture ekende liboso. Bana mama, bokolanda ngai bino chef Nzamba Nzamba, bocommenter. Eza conseil moko ya kitoko bamama bapesi biso. Nasengi bino bocommenter, bopartager émission mpona kotia bandeko na biso ya basi na poto, partout monde atie bisika ezwami bino. Ngai bino chef Nzamba Nzamba, bolole yango mboka tie mosenzi moto ya makolo ngulu. Manaka na ngai nasalaka beka makolo ngulu boye mpo nete nazangi lipapa. Yo te oza kuna na mokili ya bapoto, olingi otina ya be chef lipapa, lipapa beta ngololo, akozwa be lipapa yango mpe bakoko. Mpo na ngai na nanga bolole yango mosenzi, moto ya makolo ngulu, nazanga be lipapa, nazanga be nini. Twali na bino elongo, tokotona masolo etali culture mpe mabina ya mboka na biso. Napesi bino, abonnez-vous na podcast télévision, makambo ebele ezali. Ciao, kimia bota na bino nde ekuta mbala nsima. Babai, topesa bye bye na kingbana eza nini? Ebayo. Ebayo, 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 eh. Ebalahi, ebalahi. Eh, tokati wana, bye bye. Tobana masolo na biso aka na mbunda. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa, give and exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilo.